pe bandeko ya mboka Congo, boboto pe kimia ya mokonzi Yesu Kristo eza na bino bipai biso bozwami na kati ya mboka pe bipai biso omikili. Bandeko bangai mingi na kati ya bino batunaki ngai balobi ndenge nini Papa Honoré na suka ya mbula pe na ebandeli ya mbula opesi message ya vœu na population ya Congolais te ndenge omesani. Tina ezali mingi mena koumela na yango te. Oyebi ke nazalaki na esengo te ya koloba na suka ya mbula pona mosala moye nazalaki kosala ya enquête pe makambo maye nazalaki ko découvrir pona kende kosala conclusion pona koka kopesa na bino epesaki pasi mingi pe soki nakanisi encore ke ngonga oyo boye ba politicien bazali kosala cinéma ya kosouhaiter bino nouvel an. Des millions de Congolais na est bazali na kati ya zamba na ba famille na bango na bana pe mokolo mona boyokaki pe babomaki bandeko babiso kuna na est. Ndenge nini biso bayo tozali comme élite politique tokoki kozwa courage ya koya kotombela bino eyenga elamu. Mais nakomaki na ba resultat ya misala miye nazalaki kosala pe na milengeleki ke mokolo ya minei ya sanza oyo tozali na yango nakoka kopesa bino resultat wana. Moi résumé ya resultat ya enquête wana. Mais na mokolo mona bayaki koyebisa ngai que yaya na ngai oyo azali motomolo ya libota ya biso mobimba azalaki na kati ya koma e sima ya mokolo elandaki lokola ndenge boyebi nzambe akamati ye. Napesi botondi mingi na bandeko ebele oyo batindeli ngai ba message na kozwa possibilité ya korépondre motu na motu te pona kosunga ngai moralement spirituellement na kati ya épreuve. Mais bandeko bangai nakoki simplement ko profiter na occasion oyo wana pona ko répondre ko talisa na bandeko baye bazalaka ko tungisa ngai msembanda pona nini olingi kozonga na mboka te pona nini ozeko banga nini. Bandeko bangai lelo yo boye esika na bungisi ya na ngai wana nakokaki kozonga pona na kende kokunda ye. Félix nayebi ke azali na disposition kokanga ngai te to ya koboma ngai te. C'est pas lui que je crains, c'est pas lui que je combats. Bato nga nazo combattre bazali pe bukumono resultat nango encore lelo na makambo maye na ye koyebisa bino. Ba Rwandais o basimbi mboka na biso basimbi pe Félix na maboko comme ça. Soki nga na kei Kinshasa Félix akobatela ngai te. Yango wana bomoni na etumba na zeko bunda. Malgré que bazo ko proposer ngai ba poste bandeko na ngai ya ba Congolais na ba Rwandais pona kotia nga na motambo. Nabungisi bandeko na ngai ya mibali misato. Ba yaya na ngai mibale leki na ngai moko. Na kati ya mbula oyo tukumibale. Na ke kokunda bango te. Nabungisi mama na ngai na ke kokunda ete. Bakundi bango na mabele ya bakoko na ngai na Kinshasa na moni bango te. Soki naze kosala ya naze kozwa sacrifice wana ezali lisekite po baze ko proposer ngai ba facilité na kokaki kokende ndenge na yebisi bino me etumba oyo naze kobunda na yebi ke mokolo na kotia makolo na Kinshasa Félix azali na contrôle ya eloko moko na mboka te. Lelo yo boye na kotalisa bino encore na ba résultat ya enquête oyo na uti komene ke azali na contrôle te. Donc soki boze komona naze ko mener combat na ba sacrifice nyonso bandeko na ngai parce que zali problème ya avenir ya génération et des générations ya mboka na biso.
na sengi moto andima ngai te me po ya ba oyo boye baze kotia motema na kokoma na mboka mokolo oyo tokotelema po tosikola tobimisa bakunguna bokomona elongi na ngai na Kinshasa nakozala na bino. Boyebi bien na le 12 février 2015 nabimiselaki bino rapport ya enquête monene oyo nasalaki mpona kotalisa bino ndenge nini ba troupe rwandaise ekoti e intégré armée na biso pe ndenge nini basimbi pouvoir epe na biso. Lelo yombula sambo après nazongeli bino mpona koya kopresente bino résultat ya enquête oyo touti komene me ezali mawa pe somo mingi oyo ezali kotalisa degré ya infiltration oyo société nini réseau oyo ya ba Rwandais ekoteli biso na mboka ekamati ba domaine sécuritaire ya mboka ekamati ba domaine ya souveraineté ya mboka ndenge babongisi po baya kozwa maintenant contrôle pe ba renforcer contrôle na bango. Yango nde lelo na kosola na bino po touti ko découvrir na enquête oyo tosali un vaste et puissant réseau wana ezali monene oyo ekoteli ba institution na biso e pe tosali mosala wana na bandeko babiso ba patriote oyo bazali na kati ya ba institution ba fonctionnaire oyo bazali kuna balobi papa onore toze ko aider yo pour obikisa biso oyo toze komono eze kobangisa biso me bango bazaki komona eloko moke me ntango batindi ba élément pe na koti na kati mpona na bozindo nde na ye komona pieuvre mobimba nabengi réseau ya ba Rwandais pieuvre po ezali na ba ramification ebele oyo ekoteli mboka na biso ba ramification eleki minene bandeko na ngai. Réseau wana eye eze kotambola lokola ndenge nini monstre moko na nini antiquité babengi hydre aze na mito ebele moyen maîtriser ye ezali te pe bandeko basusu basalisi biso ndenge lokola nayebisi bino balobi papa onore tosengeli na yo komi attaqué na réseau yo te parce que ezali trop puissant nayebisi bango na bibaleki bomoi ya motu moko na bomoi ya peuple pe génération oyo wapeleki monene soki tokoki komi sacrifier te mpona kobanga alors toko sacrifier ba génération na ba génération na kobimisa sekele wana po to bloquer bango po soki nazalaki na mboka pe tozalaki te tozei nani na mpifo ya biso moko mbe nakangi bango baso me lelo bango bato bazali na mboka bango bato bazali na mpifo solution nazali nango ezali ya kobimisa sekele na bango mpona kobloke bango pe koalerte bino bana mboka po te boyebake etumba oyo toze kobunda ezali na bilongi ebele ebongi malamu totelema. Yango wana liboso nakota mpona kolimbola bino pieuvre wana ndenge azali kofonctionner po ezali un réseau international po ezali animé par bapaya wana ezali ba Rwandais te donc omoni technique oyo ba Rwandais bango moko basali réseau wana na bato baze ko animer yango baze ba Rwandais te mais bato wana baze ko travailler sous contrôle ya ba Rwandais donc bino bokomona ke boze ko travailler na bapaya ya mikili mosusu mais derrière bango nde ba Rwandais bato baze ko sala mosala oyo banani oyo totala d'abord profil ya bapaya oyo ba agent ya réseau d'espionnage wana pe ya
infiltration pe ya manipulation banani bazali na kati. Total a profil ya moko moko po bo comprendre importance ya makambo nazali kolobela bino. Moto ya liboso oyo penza batokoki kobenga ye tête ya hydre, tête ya pieuvre, ezali Monsieur James Ndambo. Tata yo ye azali zambien. C'est un très riche homme d'affaires. Abandaki musala na ye a mi enrichir na trafic ya or sous le régime ya Kenneth Kaunda, président ya Zambie. Lelo yo toze ko solola. Tata wana azali na tête ya empire financier ya monene. Yango wana bandeko ya ba Congolais babangaki balobi pardon papa on aurait commis attaquer dans l'empire. Mais nazo ko sala ya. Tata wana azali na ba société minene ba multinationale. Société na ya liboso ezali African Union Financial Services, AUFS, kanga kombo ya société wana bien. Société wana ezali partenaire commercial oya sa azosa nango na Biélorussie, mbula na bambula dans le domaine toujours ya marché ya or avec Afrique du Sud et certains pays ya région ya SADC. Donc on dit déjà ndenge azali. Azali sous na société mosusu. Compagnie ne African Union Commodity House. Yango ezalaka ko commercialiser ba produits sud-africains et ba produits internationaux. Azali sous na société na mosusu. African Union Commodity Exchange. Et puis ba société ina iso na uti kotangela bino ezali coiffé na kati ya holding moko ya monene babengi yango African Union Holding. Et holding wana eze na ba activité na domaine nini? Scanner, domaine ya surveillance par satellite, bo retenir yango bien parce que yango wana eze ekoti epe na biso na Congo. Basé na domaine ya télécommunication oyo bakoti nango pona ko contrôler pa na biso na Congo, et puis domaine ya ingénierie, management et finance. Omoni que James Ndambo azali longo likolo ya tête ya ramification ya empire financier moko ya monene. Mais James Ndambo ye wana po akota epai na biso na Congo. Nani akotisi ye? Paul Kagame. E bandaki na ba 2018. Tango oyo boye bango ba moni. Te epai ya biso ba Congolais moto ezalaki kopela bomi rappeler période wana 2018 ezalaki année ya tension oyo Kanambe alingaki koyebisa na batu na mokili te est-ce que akokende to akokende te. Tension ezalaki makasi bino bana Congo botelemaki biso bana Congo nyonso botelemaki eleko wana boyokaki tina ya occupation bien que bolandaki biso te tango tozoloba ke solution eza élection te mais bokotoki déjà na campagne ya koyeba élection. Kanambe Kagame comme bango ba Tutsi power na sina yebisa bino ba travaillaka na bongo. Tango biso ba Congolais kaka émotion tozo gangaka tozo binaka bango baze kotala baze ko planifier ba mi rendre compte que ba Congolais ba telemeli sika ba paya na ndenge ya mabe pe ba comprendre que Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila akoki lisusu kotikala na position na ye ya présidente. Et leko ya jo sala glissement yo bino ba politicien na bino ba pesaki ye. Pour Sengele qui a depuis 2016. Et le Koana Kagame a yebisi na Kanambe. Kamata société sud-africaine. Vous allez comprendre, pas société rwandaise. Oh, natangeli bino agnon c'est société sud-africaine. James Ndambo a fanda en Afrique du Sud.
siège en Afrique du Sud. Aïe, maintenant, na Kinshasa, aïe, ko signé l'accord, bino bomoni que, toye ko signé l'accord avec Afrique du Sud. Pe na ko koto la kati na détail accord wana tout à l'heure. Mais, na ba société wana a jui ba domaine, oyo sali que, a koti po na ko contrôler ba institution na biso nyonso. Toko zongela yango tango na ko pesa bino ba détail. Donc, tango, nini holding oyo boye ezui contrôle ya makambo maso na le 26 mai 2018 tango Kagame ayebisi na ye Kanambe ba signé accord avec holding ya James Ndambo pona nini po ba contrôler Renatelsat oyo ezali domaine ya communication ya mboka na biso mobimba. Ba signé accord na Renatelsat pona ko réhabiliter infrastructure ya Renatelsat. Mais na kati ya accord wana eloko nini bandeko na ngai ezali. Société obino okanisi ke ezali Afrique du Sud. Ezali ya solo ya Afrique du Sud. Et ye po réhabiliter Renatelsat kondini fonctionnement nango mais et kamati et si que zo sala na accord wana ezui contrôle ya connectivité ya ba communication ya ba institution nyonso kobanda na présidence de la République gouvernement kolekana armée ba service de sécurité ba entreprise nyonso pe ba privé banso. Donc, et wana, en tant que signé accord wana, jui a nini contrôle ya système ya sécurité na biso e ko salate bango kuna na katine bakobanda maintenant ko contrôler nini sécurité na biso. Alors qu'est-ce qu'il fait? Comment na ndeko na biso lokola ministre a signé accord Emery Okunji asalaki discours pour ko féliciter que ezalaki accord mo kitoko pour na gouvernement ezali accord kitoko mais na domaine nyonso ya sécurité basalaka enquête pour na koyeba société ya ye gouvernement wana ete problème ya gouvernement ce sont les services qui devaient vérifier société otozo signé na ye auti wapi makanisi maye mazai nini azalaka wapi banani bazali derrière pona koyeba soki azali propre moralité na ye ezali intact. Mais omoni ke wana Kagame na ndeko na ye Kanambe bayokani bakotiseli biso pieuvre na kati ya mboka. Mais James Ndambo oyo azali PDG ya entreprise African House ayebi ke moto oyo apesi ye marché na kati ya Congo ezali Kagame. Pe moto yazali ko traité na ye James Ndambo ezali James Kabarebe oyo bino boyebi déjà mosala monene oyo yaze kosala mboka na biso depuis 1996. Yende moto azali lokola officier traitant ya James Ndambo azo transmettre ye mitindo miyemize ko ya epai ya James epai ya Paul Kagame pona ye pona bayo asengeli kosala. Et James Ndambo bango batiye na kati ya Congo d'abord na domaine ya télécommunication et là comme so basali nini ba eleko yo boye nani Deo Rugwiza azalaki nano na kati ya Ofida apo auti kokufa mbula e uti koleka na sanza ya avril. Eh bien nani James Kabarebe ayaki kaka na mitindo oyo ya Paul Kagame pona koyebisa ye oko signé pe accord ya surveillance par satellite na kati ya Ofida aujourd'hui DGDA donc douane na biso système ya contrôle oyo ya douane na biso par satellite na maboko ya nani ya société oyo ba Rwandais baye ko installer na kombo ya société nini sud-africaine
et société wana ba pesi ye contrôle ya frontière est ya république na biso mobimba na kozongela bino pona ko faire comprendre bino importance nini eze na kati sika na zena na domaine ya kopesa bino profil ya James Ndambo na esika James Ndambo ndenge akoti bureau oyo na ye Kagame ayebisi Rugwiza bongisa bureau ya UFS oya holding wana efandi wapi na kati ya siège ya OFIDA na Kinshasa pe na ba bureau nyonso ya OFIDA na est ya mboka na biso soi-disant pour ba contrôler nini ba surveiller frontière mais to continuer nano na profil ya James Ndambo ye aze lokola nini esika ye ami installé na ati ramification na ye Kinshasa mobimba ba bureau na ye na ba succursale na ye atiti yango na ba domaine ebele po aze na domaine ya communication pe domaine ya douane donc a installé ba bureau na ye partout ba bureau wana esika ba rencontre oya ba Tutsi Power ba ze ko sala même James Kabarebe ayaka na Kinshasa na avion jet oyo James Ndambo aze ko louer pe akoya mba mosusu azolala mingi na kati ya ba appartement na ye donc ezali réseau oyo eze ko travailler maintenant pona ba Rwandais na mboka na biso et James Ndambo na ndenge akomi wana akomi na ramification monene azali ko traiter na ba PDG ba ministre ba député oyo ye aze ko tia bango nyonso na contact azali ko inviter bango na ba restaurant yende akomi ko entretenir même certains généraux et tout azali ko brasser réseau moko monene na kati ya Kinshasa ba ministre pona ko kende même na ba voyage ma mosusu azo futela ba mosusu ba frais ba ticket ya voyage ba mosusu azo batisela bango frais de voyage na oyo ba jui na ba entreprise na bango nene même pendant le confinement azalaki ko louer même ba jet pona ko faire voyager ko permettre ba personnalité ça la voyage à l'extérieur même l'un des derniers voyages oyo asalaki to monaki afutaki jet oyo même qui un vice-premier ministre en Afrique du Sud nyonso totali soko bomoni ba fiche na ba nini biloko baze ko sala ba simbi lokola congolais alinga mbongo lokoso na mbongo ebele basimbi bango na problème ya nini ya mbongo na maboko ba cadeau et tout ça c'est le profil ya James Ndambo oyo azali lokola tête ya réseau na kati ya mboka mais azo sala ye mokote azali na adjoint na ye un intendant Mopaya. Il n'est pas rwandais, du moins officiellement. Monsieur Théo Bendera. Tata yo Théo Bendera ye aza camerounais d'origine, mais a comment naturalisé canadien. Abala même ndeko na biso ya mwasi congolaise ya Kinshasa, mais maman afanda kana ese kuka na Canada. Mais ye Théo Bendera depuis 12 ans akoma akoto na mboka na biso. Nani akotisa ye na mboka na biso? Ndeko na biso moko congolais, Freddy Lokaso. Mais Freddy Lokaso yo aze lelo sika tozosora conseiller ya Félix Tshisekedi. Mais eze mabete akotisi problème ezete. Mais lelo yo yaza conseiller ya Félix Tshisekedi, mais aza na bureau na privé na kati ya AUFS na société ya James Ndambo oyo camarade na Théo Bendera azali intendant kuna na kati. Tale sika ba problème sika zo banda wana. Mais wana eze rien parce que
Freddy Locasso to moni rôle monene mosusu en dehors ndenge to fixé wana to moni rôle mosusu na noté mais to yebi ko wana c'est ba réseau de communication et d'influence. Mais Théo Bendera ye azali bras droit pe intendant ya James Ndambo. Yende wana moto yo azalaka penza moto ya terrain. Oyo après ami bombakate parce qu'il n'a pas tout à fait sa langue dans sa poche, ce qui nous a facilité beaucoup l'enquête. Alors bakane kolele abi là les personnalités congolaises, les officiels congolais dans sa poche. Ponanini balingi mbongo. Il invite les députés, na lobite ke ba député bans. Tozé na ba liste. Mais to lobite ko bimisate po biso tozo poursuivre mon salaire. Nako bimisate na musikate. Mais ba député, ba ministre, ba PDG, ba généraux, ba officier, oya te ko benga ka bango na kati ya ba restaurant, oya zo kende kolia na bango et tout ça. Azoko ye ba voyage oyo boye James Ndambo a décidé que tel ministre toi zo kende boye prendre ba frais d'émission ba supplémentaire ba zo pesa moto ya futa ka bambongo wana nyonso ezali Théo Bendera. Ye moto azé na ba contact wana oyo azé moto azé na terrain. Mais ce qui est beaucoup plus important, azali na ba ramification na EKIP kotiti jusque même dans le cabinet ya chef de l'État. Jusque na kati ya nini ya ba service spécialisé. Ezala na côté ya maire, ezala côté ya bureau ya conseiller spécial, nyonso kuna zeno a été tozali na ba liste. Tata wana azali même ko nini ko traiter réseau moko monene na kati ya ba grands hôtels. Ba hôtel ya mineno ya luxe sika ba konzi ya Kinshasa ba kolabo ba politicien ya Kinshasa ba kende kolia ebele bazala kuna tata wana toze na liste ya ba chef de ba maître cuisinier ba maître d'hôtel ba jeune fille ba jeune garçon o ba te ko servir na ba hôtel parmi les filles ebele azako bima na bango et tout cela. Ba fiyo ba kende ko pesa biloko ya komele na hotel ba bazala ko matisa biloko na nini na ba chambre. Mais pourquoi bazali ko entretenir réseau na mobimba pe bozo kamwati na présidence même ba jeune fille o ba ko sala na présidence bazali na kati ya réseau na bango. Et bozo kamwa bato bazo kufa nini crise cardiaque covid et ainsi de suite. Mais boyeba réseau oyo bisika bozo kende ko melaka et tout ça ezali na maboko bapaya bana basé ko sala na yango nini, point d'interrogation. Mais c'est un vaste réseau tolobi tokobomba liste na bango parce que biso tozo poursuivre mosala mais na bimisi yango po ezala ba ministre, ezala ba député, ezala nini na lobite ke bango banso bazé coupable. Non. Po bango nyonso bazé batu ya renseignement te. Baso ko traiter avec un Canadien, un Camerounais, un Sud-Africain, bazé batu ba yebite banani yo bazé simangai na zo lobela bino po bis ngai na sali enquête pe na yebi que ezali couverture ndenge biso to bengaka na jargon ya métier na biso ya renseignement nyonso wana ezali nde couverture. Soki naze ko belela po bana mboka ata boze ko sala bolole boze kaka bandeko na biso na koki kotika tete ba continuer coopérer ba rwandais ba continuer coopérer ko bomaka bino lokola ba soso yango ba mususu baze ko kufa innocent ba mususu baze ko pesa ba renseignement innocent ba lelo soko ba sengeli na ko neutraliser motutel ba koki ko leka na hotel ba monika ka kende ke na hotel tel ale ba kei ba jui un agent kuna tango ya ko ya pesa ye tiela e na ver na e loko hotel sala e loko boy talatina e na lobi il faut na bete la binombela po boyeba ata pe bozo sala bolole bozo linga mboka na binote bozo linga kaka kolanda bapaya po na mbongo me bozali ba na mboka pe mebele baze kukufa innocemment. Mais tokolanda nini ba liste wana toze ko travailler na yango po mokolo toko sikola mboka.
boyeba ke tokotika bato wana oyo bazo bapaya bazo ya kobomisa biso mboka tokotika bango polele te tokolanda bango meme lelo oyo bakosala mangungu me bayebi pe bayeba ke tozali na baelemo pe tokolanda bango tala tina oyo boye tozo continuer alors to continuer nano na nini na James Ndambo. James Ndambo azali na confiance ya mokonzi na ye nini Theo Bendera pardon azali na confiance ya mokonzi na ye James Ndambo total. Pourquoi? Parce que James Ndambo a permettre na Theo Bendera oyo azali intendant pe au moni ndenge na lobi ba dépense ya josa ba frais d'émission ya ba PDG ba voyage ya ba PDG ko futa ba ticket ko futa ba réseau ko biloko wana bina biso akoki ko supporter yango nini à la légèreté pona ko sala nyonso wana nani James Ndambo apesa ye carte bancaire apesa ye carte bancaire ya holding avec durée et utilisation illimitée. Donc, il y a un plafond à coquille, na carte na wana comme nini société wana ils ont brassé des millions, des centaines de millions et des milliards et au pe mbongo yango ebele presque nyonso ezeko uta wapi et pas na biso beaucoup mono quelques détails on a copié Sabino tout de suite là. Donc, au moni que bazali vraiment na réseau moko très puissant. Na koleka bongo rapidement pour essayer de résumer na salle labino, mais le texte en français, il y a 10 pages tokobimisa yango pour na ko accompagner exposé il y a mo couché na salle labino la lokota pour bandeko ba koka kotanga te ba koka koyeba likama lietoze nango na kati ya mboka. Deuxième collaborateur, il y a James Ndambo, ezali Friday Nyambe. Bokokamwa pour azali ambassadeur ya Zambie na Kinshasa. Oui. Il y a un ambassadeur ya Zambie lelo na kati ya Kinshasa. Azali cousin ya président ya Zambie. Oyo ambassadeur bozena wana. Tozali na mwa ba piste ezekotalisaka que il aurait des origines tutsi rwandaises. Mais tozali kende na profondeur poto luka tozwa ba élément. Maintenant nazolo bango na conditionnel. Mais tata wana azali ambassadeur et pe na biso ce qui est curieux azeko sola lingala parfaitement alors qu'abotama et pe na biso te akola jamais pe na biso afanda jamais na Congo. Mais tant que tu pousses plus loin na banquette na biso na entourage na ba habité aroba que ye lingala na ya yekola yango na Zambie cuisinier na ye moto ayekisa ye lingala na Zambie tango ya zaki na Zambie. Oh cuisinier yo zene na Zambie ye tongo midi poko azo yekisa lingala yo ba yebisa otango aboti ke yo il faut kende Kinshasa bongo cuisinier aye kiso lingala yo cuisinier kuna abuti wapi parce que côté ya est kuna mingi bakosolande Swahili. Donc au moni mais peu importe nyonso wana ezali esika ezopesa biso ba indice ke azali motu ya miso minei. Mais tata wana ndenge tolandi ce qui est assez symptomatique. Azalaka coopérer, azalaka ne kokende kaka na kati ya cité na ba quartier oyo penzo eze ya somo ya mabekuna na kati na kotanga bishika te. Ba quartier oyo que même ba politicien ya Kinshasa ba komaka jamais. Mais à Kendekuna débrayé, à la Tineka ba chemise, voiture, où il y a diplomate, te, à Kamati voiture, où il y a balisé.
protection moko te garde te ye moko akende ti kuna loko ape azo sola lingala akoma kuna ami confondre na ba congolais pona nini pona kosala mosala nini makambo nini oyo akende kolobela kuna me biso tokoki kolanda maso wana te po tozali na ba moyen te wana ezali mosala ya service ya contre espionnage bango nde bato basengeleki kolanda ye po bayeba epai wapi ye awuti mpe mosala nini oyo ye azali kosala service ya contre espionnage nde esengeleki esala mosala mona parce que ndenge nayebisa bino banongi oyo babengi bango baespion bazalaka kosala mosala na couverture ya ambassade. Alors, contre-espionnage des services et ANRD et sengeli elanda ba ambassadeur. Batika ba ambassadeur ba commandé ba vice-président et pas nabino pour na ko convoquer ba chef d'état, ba ministre pour na ko pesa orientation na mboka na biso. Pourquoi Portozali na pays libéré te, tozé na pays occupé. Yango na omoni bande ko bangai na maintenant pour na kota pour na ko yebisa bino société wana pona nini Rwanda aponi yango oyo ya holding ya James Bendera pona nini Kagame akamati société na ye James Ndambo Kagame akamati société oyo po bandeko na boye bandenge na uti koyebisa bino na mokili mobimba ba service oyo esalaka na molili et travaillaka na couverture. Alors couverture oyo kokamata il faut elaka yo bien pona mosala oyo sengeli kosala. Yango no moni lokola Kagame ayebi ke pona bango na Rwanda bazali na besoin ya ba objectif oyo bazali nango epe na biso eloko nini basali. Bakamati d'abord société oyo ezali ya Rwanda te po baye banate et puis baji société sud-africaine mais na société sud-africaine on a baji société ezokotala makambo ya frontière po bango société ya James Ndambo ezalaka société ezali na ba problème de surveillance par satellite ya ba frontière nde pona kotala nini na cadre ya douane biloko ezoko ya pe ezeko bima et puis pona ko surveiller la frontière. Or bango bisonde batu toze na bato toze na bango likambo eze ba Rwanda sikoyo boye nini Kagame asali ni akamati kaka société wana ye maintenant a imposé yango pote yango nde esala mosala ya ko surveiller frontière na biso donc na est baze ko surveiller kuna mouvement ya ba troupe baze ko surveiller mouvement ya ba biloko ya nini ba minere biloko ezeko bima ya mbongo. Or moyibi oya zena est kombo na enani Kagame ye moto azeko iba danger otozena ngo kuna ba troupe ezoko tela biso ezeye banani oya Rwanda bande konanga. Donc ye moko maintenant ye Kagame moto ya zeko kotela biso moto ya zeko piller bani na biso ye moko ami nommé gendarme ozomono gravité tina ya problème nga na wifo na yebisa na bino ba congolais parce que ce n'est pas tout le monde qui comprend ça directement. Ezali problème moko grave po ozomona bozolela aba troupe ezokota Félix azeko lobati ba état major eloko moko ezosalema te ekosalema te po bango basimbi situation bozokamwa ke bato wana bazokota kaka ba troupe bazokota kaka banda bambula na bambula makambo esilaka te mais c'est parce que bango moko eze lokola situation tozenango eze lokola moyibi oyo azokoyiba na ville. Et puis alors, na kati ya ville ya Paris, bakamati, babiba zwa ba casseur, po bakende ko protéger ba magasin. Omona wapi bande konanga. Bato baze ko casser, baze ko détruire. Bango nde wana obi ya bon maintenant association ba casseur, bino bato boko banda maintenant ko protéger ba magasin.
mais c'est makambo ezo sale mpe na biso pe nyonso wana ezo sale ma poto ze dans un pays occupé ba miti bango moko ba mi imposer na makasi po ba contrôler ba de copier mboka na biso. Et puis na kati ya banini wana tomoni na enquête un fait important. Holding oyo ya James Ndambo bazwaki redressement fiscal, il y a 113 millions de dollars. Mais bokomona yango na kati na pesi bino ba détails na kati ya texte en français. James Ndambo asani azwi kaka batu ya ba réseau na ye aleki kaka via ba PDG ba négocier redressement fiscal, il y a 113 millions de dollars. Ba rabattre yango na combien? Na 13 millions de dollars. Et l'ingi koloba que État congolais, trésor public congolais à perdre dans une seule opération ya molili 100 millions de dollars. Et pour na maso wana ba yo ba servaki d'intermédiaire ba jui 1 million ba pesi bango. Na kati kuna pe ba yo kanite pona ko kabola. Makelele ebimi yango wana makelele wana nde yaki kotia biso puce à l'oreille to mais société oyo boye ba rapatrier 113 millions de dollars na 13 millions à outi wapi. Quand on bandi ko sala enquête nde to eko découvrir pièvre on a je ko yebisa bino. Donc vous avez ndenge ba ko sakana na biso et au moni que na kati ya musala oyo ba ko sala na kota la bino élément moko et où mérite mingite un conseiller il y a Félix Tshisekedi pe azali ami il y a Félix Tshisekedi toujours dans entourage na Yann Fumouetu azali assistant il y a conseiller spécial François Beya azalaki na akeleki mission na Afrique na nini na Bakongo na Congo central et les koya na mission na kuna na Congo central avec batu ya Ofida ou ya nini ya DGDA bato ya société ya AIFS et ya James Ndambo comme par hasard baye pour découvrir moi mandoki na kati ya conteneur moko et bumbamaki et tout ça comme par hasard. Alors, qu'est-ce qu'on a fait? Ah, les publicités, société à James Ndambo, AIFS, les alliés performants, ces surveillance naïe, détecté, Bamandoki, Banini, et Bimisi, na Est, découvrir Kamandoki, je compte à terre, mais oh, ya Mounini, oh, ya conteneur, oh, ya Matadouana, bandi publicité pour na kolenge les nini, kolenge les interventions et pour passer à vitesse supérieure. Parce que quelques temps après, James Kabarebe, téléphone na Yann Fumouetu pour ayebisa na chef d'État pe aminaye Félix Tshisekedi que président oyo nazolo belabino tozui yango et pas ya ba Rwandais bango moko nazui yango et pas ya réseau ya ba Rwandais babi président Paul Kagame a sengi na ye que compte tenu na performance ya AIFS na banini ba pesa bango maintenant ba étendre contrat ya surveillance na bango. Surveillance na bango contrat ya liboso ezalaki kaka frontière est, c'est-à-dire avec l'Ouganda, avec le Rwanda, le Burundi, avec la Tanzanie et peut-être avec la Zambie. Mais maintenant Kagame a lobby comme veille performance ezali ye ba étendre nini contrat wana ba pesa les 9 frontières nyonso AIFS donc holding ya James Ndambo et contrôler nini frontière na biso mobimba. Oh mes frères, de quoi se mêle-t-il? On peut se poser la question, mais n'a pas répondre bino. Il ne se mêle pas. Biso de to pesa ye autorisation wana. Na ko relever bino yango na comme tout à l'heure na conclusion nanga. Donc moni que ye alobi ba élargir nyonso
Mais un détail, pourquoi James Kabarebe aleki epai ya Yann Fumuetu pour na kolekisa message epai ya Félix, mais aleki epai na chef direct na ye François Béaté. Tango to creuser grâce kaka na baninga na biso bakoti pe ba ndeko mosusu oyo na kopesa ba détail te poto ko te ke réseau na biso te oyo pe na kati ya ba otozo toka na kati ya bango moko ba Rwandais po boyebi ke na banda ko toka ba document pe na bango lelo te. C'est depuis 1998 na tanga be ba livre na ngai crime organisé bokomondo te na toka ka ba document na ngai ti na ba cabinet na bango na Kigali. Donc ba yebi si biso ba lobi a Yann Fumuetu pe ba pesi biso ba détail abi azali na souche origine tutsi rwandais côté ya mama na ye remonté pa na ba koko na ye tata ou mama ya mama na ye. Donc esika bokozwa réponse bozomona ndenge tozotambola. Donc conseiller ya Félix na yebisaki bino o mosusu kuna akotisaki moto o mosusu oyo boye aye azozwa mitindo azolekisa epai ya ye, mais ye moko azali na ba souche. Et Félix nayebi que Félix teke ayebi yango te, mais ye moko ayebi que azali na ba ramification ya Rwanda mosusu be na se ya makolo na ye. Donc nyonso mpona kotalisa bino ndenge nini ba ramification na bango ekoteli biso. Donc omoni eloko ezo osala que bango kuna na Rwanda bazo kopesa mingi confiance na makila na bango. Comme oyo wana ze makila na bango bakosala ye beaucoup plus confiance pote baleka na nzela na ye. Yango omoni même ba conflit mosusu ekotoki dernièrement oyo ebimaki dernièrement na kati na ye Yann Fumuetu na chef na ye ezali plus tango tokoti na buzino po tozwi makambo ebele nakoki kolobela bino te po esengeli koede biso na kati ya ba misala na biso ndenge lokwa tozo kosala mpona kobunda na bapaya bakoteli biso. Nakoki kopanza makambo maso te, nazo kopesa bino mwa ndambo moke oyo esengeli ke boyeba po baekaye na miso na bino ekweya. Yango wana na je ko insister na kote wana cause profonde bazé na yango nde wana. Yango wana bandeko wangai nalingi na conclure pona albaki na kopesa bino résumé. Oyebi dans le monde entier stabilité pe sécurité ya mboka nyonso ba mesuraka yango na capacité ya bakonzi ya mboka wana pona ko protéger pe ko assurer intangibilité pe intégrité ya frontière ezala terrestre, ezala maritime, ezala lacustre, ezala aérienne. Il faut ezala assurer na bana mboka. Ezali domaine où ezali ko toucher souveraineté na biso. Pe soki otali epai na biso maso wana ezali kotambola te pona nini? Parce que le kwa ndenge touti komona waboy. Batu baye baze ko attaquer mboka na biso. Batu baye baze ko piller mboka na biso. Kaka bango moko baze ko décider que bango wana batu bako instaurer système ya ko protéger pe ya ko surveiller mboka na biso. Alors oki batu mosusu mbanda zolo ba occupation tozo mono drapeau te tozo mono bendele te omoni esika bolole pe bato bazolo ba wana oka mosusu o azaka député o azali journaliste o azali nini ministre azali ceci ou cela eze mawa mingi bandeko na ngai po tozi kosakana na makila ya bana na biso na mboka nyonso ya mokili. Service ya sécurité ya contre-renseignement pe ya renseignement
ezali bouclier oyo ezali kobatela mboka oyo nauti koyebisa bino awa kosigner accord avec société sud-africaine ezali mabe te tant que société wana ezali na technicité ya kosala mosala wana mais na bamboka nyonso même ntango biso tozalaki na deuxième république boyebi kaka kobwaka mabanga Mobutu deuxième république comme c'était la pourriture mais biso tozalaki komarcher comme ça te avant chef d'État a signé accord ou bien gouvernement a signé accord avec une grande société, les services de renseignement, il fallait ça la enquête enquête et motivation et moralité. Il y a société wana. Tango toko ça l'enquête et motivation et moralité, oui. Société wana zena mbongo et tout ça wana zé enquête na côté ya gouvernement mais biso to moni que société wana et côté là ezalaka kosala ba trafic pe eze koluka ko ya ko signer accord pona kosala blanchiment to ya trafic ya drogue to trafic ya mandoki to nini to koki ko signer accord na bango te et tambola kandenge wana mais lokola to zé lelo bomonaki même ambassadeur oyo ya Rwanda Kagera mais demia pasalela ki présidence rapport pona koyebisa ke moto ya zoya aza spécialiste ya assassinat na Afrique du Sud asalaki mabwa asalaki boya mubomi monene azali agent monene ya Rwanda tokoki kondima ye na mboka na biso so batindi ye c'est que aye mission. Mais comme kuna likolo bato bazé likolo kuna bazé maboko ekangami kamba bazé na kingo ba tenir compte na rapport ya demia peut-être mais assassin wana fandi na bino ye wana azé ko travailler de commun accord avec ba réseau oyo nazo yebisa bino ye azé na penara fandi azé na problème était bango ndenge na ba réseau na yebisi bino bango bato bazé ko kota pona kusala musala kuna pena se komono batu ebele base komilela mais nini silence ya Félix Tshisekedi silence ya gouvernement armé ya Rwanda ekoti même nini ba médias internationaux bazoloba yango Rwanda zoloba nini gouvernement zoloba te Félix akoloba te mes frères bino ba boze intellectuel il faut botter les côté. Parce que kokota oyo omoni soki Kagame azo mi permettre koyebisa na Félix que après sa meeting na makambo etali les 9 frontières mais azo zwa mpifo wana epai na nani bomitunat ya ze chef d'état ya Rwanda aze komi occupé na 9 frontières ya biso na Congo e uti wapi et outi na biso Félix esika komi wana naze ko relever bino 3 accords oyo gouvernement ya Hippolyte Kanambe qui est rwandais ogoyoka ba congolais nyonso bazoleka nazoka bango est-ce que Félix nani Kanambe azali rwandais te azali congolais mais accord oyo boye basigna accord il y a le 23 mars 2009 entre République démocratique du Congo na CNDP. Accord mosusu basignaki na le 12 mai 2012 na Rubavu na Rwanda. Accord oyo mosusu ya misato pona ndo tangela bino misato. Accord oyo ya Raymond Chibanda oyo ba asigné yango le 18 mai 2012 bandeko na botanga ba accord wana mais na kati ba article ezali clair oyo biso ba congolais toze kopesa na bango ba rwandais autorisation ba kota armée na bango kota et protéger les 9 frontières ezali na kati botala ba accord accord ya Chibanda alobi polele to pesa
nini ba Rwandais bakoki kokota na mboka na biso bakoki kozwa ba nationalité na biso bakoki kozwa nyonso eza na kati. Alors lelo esika Félix Tshisekedi akomi wana na cabinet na ye bayebi akoro te nyonso ezali, il ne les a pas résiliés à résilier bakoro wana te. Alors, comme il ne les a pas résiliés, ces accords-là, batouana basé na droit na bango, na koyebi sabino sekele moko, pas sekele na kosala bino témoignage moke. Na kati ya ba contact nga na jaka nango bipa na ipa, un ami na kati ya Union Européenne na Bruxelles. Alobi nanga alobi mais honoré, j'admire votre courage. Nazali peut oser reprocher chaque fois si nini comportement na biso vis-à-vis na Rwanda, mais honoré votre propre pays, votre propre gouvernement. Tango biso toze abi moi j'ai reproché au Rwandais babimi selingai le document barbi mais messieurs, qu'est-ce que vous racontez? Ces gens-là ont signé des accords avec nous. Si nous entrons là-bas, c'est avec leur approbation. Alors, qu'est-ce que j'ai regardé et c'est un accord officiel. J'ai vérifié, c'est un accord officiel. Dis-moi un peu, honoré. Vous voulez que je dise quoi aux Rwandais après ça? Pour ça, vous soulever débat, n'a pas si ma référence et accord. N'a pas si il y a même un professeur a pesaka pe nini na intervention moko où il a fait référence aux mêmes accords. Moi j'ai les archives. Et c'est biso ba congolais ba de konangai. Toko libérer jamais. On ne libère pas un pays occupé tant que les nationaux, les citoyens de ces pays collaborent avec les occupants. Tant que biso ba congolais, totikina no komi lelo ba congolais va collaborer, la classe politique congolaise soutenue par bino peuple. Classe politique na bino va continuer à collaborer avec le Rwanda et l'Ouganda et leurs alliés. Mais tant que bino otelemeli bangote et kosukate, tant que classe politique est allée complice, tant que peuple a continué à soutenir classe politique est allée complice, Torobi Mate. Les lois batunyoso basé focalisé à Kanambe, à Dine, à Chinarambo, à Zé silencieux, à Zolobate, à Kosalani. Mes frères, Banda Kalanasi na ebisaka bino yango. Nalobi biso ngai nazaki motu ya liboso oyo na betelaki bino ngonga que pona yebisa bino que tata wana aza congolais te. Donc je sais de quoi je parle. Mais na yebisaka pe bandeko ebele oyo bazali nanga na kati ya résistance. Nalobi boti kakomi focaliser sur la personne ya Joseph Kabila, Hippolyte Kanambe, de son vrai nom. Parce que yé, tu kana limbola bino pourquoi? Yé azali na benga yé cheval de Troie. Cheval de Troie, aza dangereux. Parce que cheval de Troie aza mabaya. Tant on a zo pesa ba image wana eze na raison na yango mes frères. Cheval de Troie aza mabaya. Akoki oboma motote. Cheval de Troie est dangereux pour na basoda basé na kati ya libumu. Hippolyte aye danger na ye on abelela kabino asili kobimisa bas troupe ezaki na kati ya libumu asopi bango dans la cité. Bo kende ko boma ye azé na vide. Hippolyte Kanambe maintenant n'est pas un danger pour nous. La preuve moni ami bendi kuna fandi kimia. Azo beteke na emitendo. Azé n'est qu'à tranquille. Po ayebi que mosala oyo ya yaki kosala ezali ko continuer.
batu wana basopani déjà basé na kati ya armée, na kati ya police, na kati ya institution, na kati ya présidence, na kati ya ba entreprise, bazali kosala mosala pe tala formule oyo bango bauti kozwa. Donc cheval de Troie asi abimisi nini? Le cheval de Troie a vomi les troupes. Le cheval de Troie est vide. Chinarambo est vide. Le problème est chez nous, bingai na bino, bandeko na ngai. Tant que bino ba congolais, bozo continuer ko composer na batu ba bazali na pouvoir. Et là comment que vous savez matin, to matato kita. Il faut yangwana na loba bandeko bazali na kati ya classe politique o ba lingi mboka ba bima na ba institution ba boya. Alors le problème est que na bino souverain primaire. Souverain primaire boya ko sangana na biso résistance na kati ya mboka ebele baze ko telema pe naze ko encourager bana basi na bana mibali oyo baze surtout na domaine ya communication. Na moni bana basi ebele batelemi, bana mibali ebele batelemi na domaine ya communication, na ezala na télévision na média na mboka to na kati ya ba réseaux sociaux, na ze ko pesa bino longonya pe ko tele ko zolbano bokende o boso. Na moni ko banga eze ko kwea. Loba ke tozo kende na ba étape ya sika. Pe na moni que lelo toze ko beleme toze lisusu mosika te epai oyo to uti eze mosika koleka na epai oyo to sengeli kokoma mboka lobi to kosikola yango na mikolo ya ifoto sikola mboka po union sacrée oyo ya bango wana ekokufa ekopanzana po banyoka banguma baanakonda bango nyonso bati bango na libulu bazwi bankosi bazwi bankoi bazwi bamboloko bazwi bataba bazwi pondu bazwi nyonso bati esika moko ekousala mikolo boni bandeko na ngai nyonso wana bomilengele parce yango nde ezali cocktail molotov oyo nalobelaki bino na mois de novembre pe na début décembre ezali Félix alambi cocktail molotov bokeba koto tika kolzila Félix akosala boy Félix akokoka kosala eloko moko te na ebisi bino les 3 accords qui ont été signés il ne les a pas résiliés et tant qu'il a résilié accord wana te il n'a pas le droit ya kotelemela ba rwandais. Yango wana nalobi bandeko bangai ba congolais ba jeune l'heure a sonné ba discours ya waya botika yango pembeni ba solution ya waya botika pembeni toze na nzela moko totika ko composer avec les occupants rwandais et ougandais. Alors tokotele nzambe apambola bino ingeta